Tena biso ba mama ma mondial na bino yo international mokili mobimba veut dire makulu tuna bango na ba faire oyo mu fini kwa ba mama parapluie ba mama monto ya ba papa ko sur la communauté wa kaka kolongula bon ti valeur otozaki na ngolo bingana opo communauté kende liboso yango to baka to simba kaka mokibi to za la scotché branché cimenté na la joie de vivre TV makambo ezali soki na ba makambo ezali makambo za la kaya minene ya mukete yango wana na profita ko saluer ba homme femme civil disait il y a maman j'ai quand même parce que awa mon senza za te père koki koza la te awa to ba ka bonza me ba ko le ka te bande ko so ba ko le ka te di sola le lo eza vraiment kafu bande ko rangai boze la to beta di so na biso to ko kende na louange na biso to ni na biso eza na suka bobanga te bande ko rangai ezali na makambo mususu na vie. Bandeko libale za facilité mais alina muto auti na makambo na ina famille na ye yopo auti na makambo na famille na opobo sangana milimo mibale batu mibale bazui éducation mon côté milimo mibale musu 60 la makasi musu 60 la pété sangana e koma mutu moko ah ya onza baba ki batu mibale so basangana ba koma nzoto moko mais molimo moko te. Ezali na babiloko mususu o ezaka insupportable na vie meloko la munoko solo mauvaise haleine bande ko ba traita ka yango pe ko wele la ka ko boma kalibala presete ndeko zalaka souple pe ezana makamu mususu ba traita ka yango mais ezana mutu mususu zo pese conseil o traiter eloko wana ba komaka tetu. Ezana mibali mususu baza tetu basi mususu baza tetu ezana mutu mususu walingaka ba accepter kaka ndenge azali non ezana biloko mususu za inacceptable ezana biloko mususu mutu akokipe ko accepter ngote exemple ndeko nanga yo sio mona neto moni mutu mona nzela pakoli kaka oyo babengaka penda kaka ya salite apakoli ngo nzoto na imo bimba imagine to neto zabwe mutu muka za apakoli ba kaka est-ce que okemba moko simbie na maboko na yo atosa bon samaritain ngo okoke no simi mutaba bibala mutu wana pakoli kaka nzoto mobimba pakoli kaka solo ezo bima ndeko na sûreté oke simba mutu andenge wana na sûreté okoboya ata mbongo so ba bwaki olikola kaka so za moto penda ozara na materialiste to ba e okindokite ndeko ezana batu musu balingaka ba accepter kaka ba accepter yende gazali mais za pena batu mususu eza faute na yete likambo mauvaise haleine likama munoko solo bandeko munoko solo bomaka musala oko sala musala bo ba osalo interview kaka ndengo dégager munoko mutu akimi bose la bozo kali solo kafu kaka ndengo dégager munoko mutu akimi ozo sola kana mutu bwe bonjour hein? Sa va ndenge nini mutu wana akimi mutu akomika kokangelo bien tokutana lovi tokutana azo kima olingi ofanda place abatu munoko no modele zo degaje batu bazo kima eza na batu mususu babwaki na bango na bambanda oui eza na batu mususu muta motema mabe asepeli na uta bwake lio sola musola munoko muta ko ako resiste un peu na sola mapeka hein pota muso ko tcha biloko bombi mais sola munoko ta ka ko fungula munoko batu bakimi eza pe na batu mususu basala ngo esprit asukola ne munoko te s'en fout aligi ba accepte e bongo auti komela masangani ba cigarette ne ko eza la mwasi eza la mobali auti komela basangani ba cigarette ne aya matika bongo alingi ba aza pe koloba elle a aussi la bouche pour parler ou bien il a la bouche vraiment ba ta bongo pe ba fungola ba grande gueule pour ba parler bolimbisanga ta ba ba grande gueule eza vraiment pour na koloba ke ezo sepel sa mutute na ebi keza momo ko ko placer wa te bolimbisa me ba ndeko oyo sikoli sola lelo eza autrement. Ndeko mwa sa yiko betela nga lubi mama ijika bebe. Na lembi. Libale zo kufangai. Sunganga mama. Nazana problem moko. Na vandi siko inanena mobali. Tosala ka morte. Tosala ke lokote. Mobali akomisiko kuzwa ba desijon ifu akende. Na moni pasi mibale bele ba bwa kakangai. Nikola problem oyu. Ya mauvaise haleine. Ndeko mwasi azolela mama jikatalanga na video na tindelo mwasi kitoko.
Na yebite soki ba fami moto ba boake langa ngo bandeko. Na boake lubango poso na beteki lisonde bat benga ba komenga ke sala e passe. Ba mauvaise nga bindeko nanga. Oyebi ke na poto batumi ba nga okende pa ba dentiste te. Est-ce que okenda ka bima maji ka bebe na kenda e pa ya dentiste? Na sala nyoso. Alubinga bimoto bolinga ki na mobali. Mobali awoka ki mauvaise haleine wana tabito tolinga na mobali bobali na mukanda te. Ngata za na nationalité na ya awa na age ya 10 ans na zo nationalité na ngai na bala mobali oyo toboti na ebana na bwaki opese mukanda pona mina za na poma mauvaise haleine na tambula na bursa ka munoko ndenge nyoso mobali alubaka na nga kaka na za na za kana sola munoko kosala ne amour na ngai na pesa mukongo. Na pesa mukongo siko penza lembi ezali kamuna uta na ngumeme na ba classe na koma ko brosse munoko 4 fois par jour na suye bateli kamuni ezo komela ngai na ke na ba prière ba délivrance ndenge na ndenge na zo senga nzamba sunga ngai na zo kende ba prière na zo brosse munoko na muna dentifrice bimate na zui. Ngana lobi mama, est-ce que pendo kenda e pa ba spécialiste? Oh mama ejika bebe, na kenda nanu ko bondela. Nzambe liboso ngana bi oui, nzamba za liboso ba pesa ba l'huile na mela. Ba mayo bazo bénir ango. Na kenda omona ti ba sango likambo esila te ngabi mama. Si ko mobali nanga komi na niveau atela nga alobi to kabwana. Poto bala na ki nabaki neto bota liboso bana ebongo azwa mukanda sima bana après toyo kokende maeria civil quand même tangu ye moko amoni ki makamu na eta mso ezo umela bwe na bwe abali nanga tokende maria civil tokendaka maria civil azwa pe mukanda azwa pe nationalité siko mobali nanga azolinga tika ngai ya kende alobi akokoka lisusu te tokomi na bana mibale akokoka lisusu te kaka to sala kane amour kaka sima mkongo. Aokoka lisusu te. Mama ejika bani ko lela ba lokanga na fami. Po naza mwasi kitoko naza netoile. Balingi ba baby sangai. Ngabi oui, wana peza option. Me, ndeko mwasi. Toko sola na papa te. Abida nga mama ejika bebe. Papa ko linga te. A lingi kutu tendenge na zabu, a lingi kutu kosantire, nga te mnume mobali soka saboyi. Abi papa lingi kutu kosantire, nga te, nga abi, ah, pona nini soki mibali bangu bazana problem biso to yedaka bangu. Bako yata msu kumatanda kuna makolo salite, biso muna to yuka basolo wana. Bako yata msusu asukulite 3 jours, ozo ukapenda solo, ta msusu, a lingi kabo sangana, unjimipe bo sanganyai. Me pona nini bangu basipota kate mama. Meka nanu koyebisa mobali na yo to meka kosolola na ye ata mukie kaka loba kaka mama moko kaka pesa kane ba emission alinga ki asolola na yo bandeko pona kosolola na mobali yo c'est tout à fait ezala ki problème to banda kosola na ser mwakala to banda kosola pena na ser mwakala pona kosola na mobali na inga lobi a omoni toza na mwa notion yango ya medicine mukie. To mekano ko solola na ma, na papa. Biloko nyonso to boite nzamba azali. Ben nzambe pe asala ba medecin po na bayeba pe ko diagnostike bato. Po bayeba pe eloko nini ko kozala kati na yo. Mama to solana na papa. Bokende ka na divorce bongote. Na yebi ke sola munoko e baby sara moto vi. E ko ba msusu soki ba yinyo ba ko bwa ke lwango. E ko baby so musala poko ke na entretien ni mundele ni na uzona sola munoko. Oko solola na ba nani ko zanga même ba camarade d'école bi ba majika bebe na nyo kwama. Na zanga ka ba camarade d'école.
kaka pona yaka na maboko ya mama na ngati ngabi ata kutu yaka na maboko ya mama na ute esko yibisa ki problem wana ona banda ako bumba ngomena ndaku na soba ndeko hiba ngabi pwa ni ba mimaka ote epa munga ngaba trete yo baba ndeko yibisa ngaka na bronsa kate baba ndeko benga na ngaka nga mnoko solo nazala ki rejete na vina nga mobima siko yo mobali udo akome lokola mwasi mwaza komplekse alubi siko mkali sel mobali wa ndima ki ngape na kondisyon ni na kondisyon za iki sans papier. Na condition sans papier mobali se quoi comme illégal à lingili souté bande ko za ki facilité toye ko so toye ko so na mobali na ye na binde ko mobali est-ce que ko sunga mamate okoy ko sunga mamate azwa traitement bo kende nanu parce que mama aza propre to aza propre te to tuni na tuni papa papa ndenge nini boni santé santé za malamu ngabi en tout cas vraiment papa okubomaka libala likolo mauvaise haleine na yebi ke mauvaise haleine eza pasi oza na mbongo oza na mbongo te oza la na atosa na ba million atan voa mayango ya ndenge ni soka munoko zo bi masolo na yebi ke za ezoko deranger na yebi ke oko ezala kakito kote est-ce que mama aza propre étonné. Alors bi oye komi likamsusu mama za trop propre. Abosa kamuno kwa vato lala kutu akoma ko lala na bain de bouche. Mi kolonyo soza ka ko cha a tena nguna munoko, a rinse munoko na e abwa ki azwa kutu même bassine moko pona ko cha kaka abo ava solo lananga o muna kaka quelques minutes kaka eloko wana susu e yeli susu. To bondeli ça ne va pas ngape na za na vie na za pe jeune et pas za jeune to ko continuer quand na ko vanda boete na ko kipe bana na nga bi papa bo landa na no traitement oyebi soke komi na niveau monoko et que moi si azana e propre moi si o bien mobali azana e propre mais eloko wana eza ko bima eza nini eza ba batterie eza ba batterie ba benga kango muqueuse intestinale na intestin na baba na kati ya michopo eza na ba batterie moko oye digera ka biloko ya kolia omwendenge to lia ka to za rapé na ba batterie ya malamu ezali ko kaza te ba batterie za ka microbe non ba batterie ya malamu ezali oye sala ka ke pondu na loso na fufu wana ominaka oyo liaka ezala digere. Donc eba nika yango ekende na makila ekoleka na michopo misusu eke na matière fécale otobenga kanini kaka wana tobenga ngo matière fécale ponye koma matière fécale wana babenga ngo ba déchet po mai ekobima donc biloko wana ne eza kwa ba filtre ba bimisi mai nyoso etikali ya makasi yango tobenga ka matière fécale wana ekenda na intestin gros ne testé à mon nene wana to sola na papa soki ekei e dégagé wana e bimi wana ya mabe oyo nzoto e refoulé eza ko nzoto e refoulé mais oyo ba batterie wana o bazaka na kati na biso donc bango bazali installé dans le ventre po ba sala biso digestion ba batterie wana ezalaka na kati ya nzoto na biso alors eza na batu mususu ba batterie wana ezo sala malamu te ezo digere malamu te okomona mutu wana bana kobimisa ba odeur o babenga nauseabonde mutu wana bana kobimisa ba odeur moko ya mabe doke eza lokola ba batterie wana eniki biloko malamu te e digere biloko malamu te sikoyo o ya matière fécale eke malamu te donc il fallait ki exemple so o kende toilette na quantité mo boto chata msusu to baka 1 kilo mais yo zo kende kaka na demi kilo demi wana msusu zo bima na voix msusu te na voix ya munoko ye sikoyo ya yeza na niveau ya ba denté so moni mutu aza munoko so la brosser munoko sili solo eza parce que abane ko brosser malamu te eza la ki ba bouche na eza ki mal brosser mal laver mal rincer mais oyo ya mwasi na eza malade ezo wuta nde na libumu yango mona mutu so ko sala renvoi bimisi solo mais renvoie et me sera soloté mais au monde ramutu peso ameli masanga lokola masanga digera kamala muté na nzoto okomona muta meli masanga ta wangani soki ata brosser munoko tanga ko sa okaisu na masanga yuta ko mela masanga ezalaka parce que masanga e digera kamingi te ngumuni libumwe vimba ka munene ba fulu fulu wana
masanga soki digéré malamo parce que za ba produit mo ba benga ngo na biologiquement parlant donc scientifique na scientifique hein, selon ba scientifique to lo ba bongo poto kende musikate selon ba scientifique masanga eza ba produit moko toxique lokola ba drogue nyonso to wana eza ba médicament mususu peza to toxique o pe ba ba médicament mususu ba bi avant o mela masanga to eloko soko meli médicament na net ba antibiotique il faut ça la temps mususu 5 heures du temps sinon médicament ezo se digéré malembe malembe po ezo boma ba batterie eza puissant o koya ko mela masanga lokola masanga pe ezali toxique e ko boma yo yangono muna batu mususu ba kufa azome la médicament azome la masanga mutu musu peso linga sala poison asala kande nini azuizuizu ba kisie bele bele sangi sia meli masangale mutu wana akufi donc ba batterie wana za na nzoto ya mwasi na yo papa eza ko digérer biloko bien te yango wana azo sala matière fécale azo kende toilette azo bimisa nyonso te eza kwa mutu so za pe na constipation azo bimisa nyonso te alors mususu ezo bimana ba gaz na voix nini ya munoko ya respiration yango aza ko respirer solo waneza ko bima ye yo moko yebiso ko kotika matière fécale na toilette solo nini bimisaka yango wana papa il faut alandela traitement pe akatate fala ki basale yango na bo mwana yango ba mama bo surveiller kabana ndende ko mwasi ba ke ko mona dentiste dentiste atindi bango pa ya spécialiste ba ke ngabi wana ko teza suna niveau a dentiste te ba ke ko mona ba spécialiste ba intestin ba oyo pena ba talaka ba problème o ezaka na muqueuse intestinale ba ke ko mona munganga mama bonheur ya ndeko na biso likamongo ko pe ko tombwa mapanda ma 1 mois na zolo ba 2 semaines yango nde lu ba zui solution nde tangu babandi ko mona docteur docteur asali bango ba examen nyonso nyonso asali mwasi ba examen nyonso ayo ko tala effectivement ba batterie na ye e banda ki ko digérer biloko malamu te alors ba renforcer ye ba kisi ya digestion ba renforcer nde ko na biso ba kisi ya digestion ba komba pesi ye ba gélule ba bandi ba perfuser ye nano ba sali ye lavage nde kwa ke toilette ke toilette ke toilette nde kwa yeba ki pete fo kozala ka yango mama to boy pete yeba batterie zo digérer madame te yo mo pe fo zala kana nini na yo bangala babenga yango pe ba pompe babenga yango liseke il fo zala ka pe nango fo zala ka pe na pompe ya ko purger pe eza trop important moi si na mobali fo bo purgeaka pona nzoto e digera ka nyonso te yango tozwaka ba constipation puis il faut ko faire attention na ba alimentation na biso biloko to liaka il faut ko liaka pe tango lie ozwaka pe mwa dessert yo ki pa dessert te ka ko kubuli fufu kubeli fufu zwa ta fruit moko lia yango ba ka par jour lia ta fruit e facilita ka digestion e facilita ka digestion lia ta fruit yango ba ka par jour ko lia ta 5 sortes de fruits eza trop important pour l'embissera digestion pour ko éviter ba mauvaise haleine wana mauvaise haleine ba papa na ba mama mam excusez mama abonde li nzambe mais associé ngo pena minganga ba salier contrôle ba salier ou meli nango depuis quand ba eko découvrir même chose bandeko ba batterie wana o s'installa kana na ventre o e dakabiso pona ya o e dakabiso a bien digéré e bandaki ko sala malamu te ba renforcer ba pesi ba kisi salier lavement ba pesi ba antibiotique a komi komela bande ko sali kaka une semaine mnde ko bandi ko respirer liboso odeur ya bakisi abandi ko respirer odeur ya bakisi mobali azo supporter ngo 2 semaines yango ba mauvaise haleine ezali susute mais azo continuer cure na ye na lobi na ye somba pompe na yo mama ata après 1 mois il faut lukaka o sali mwa tanga o sino ya léger o tiango na kati ya mai
tangaus ka to somba ka o sali tangaus na yo somba ba biloko na biso to filtraka ezala kanini baki yungulu wana o to filtra soko lambiti o tiango wana somba ya mwa munene awe ezala kanango ba teka ngo ba jeu o muna ka ya mike ya munene ya mke o zuwana o tuti tuti mwa maboke koma nango ana poto liboka no moko ya mukie tope soko lingi o tie na mulinex na yo o niki niki ni na ona mulinex na yo o tie do mulinex ezali bo to benga ka mulinex eza o to salaka Oche molinex na yo to sala ka tomate na biso to mixa ka mixer so ki mixer un mixer na lo yongsko bien sikoyo o ke na molinex na yo niki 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 tango ko longola wana ale o mixe biloko o mixe tanga osina o chango na maya moto eleke leke leki o yingoli yango so o passe yango leki sa on a passoir au fait tango ko lekisango ale o zui pompe na yo o kangi pena motema o che pompe dans ta mi balé o pemi o bandiko ningisa libu mwe atozo kaposa o kende kose o ke na toilette vite fait o ke na toilette o vandi matye ale pouf babilo ko musu se digérate na mwa wana lo ko so to lera ba fufu babilo ko mafuta babilo ko minene o esali nyoso e libere yo pe e bimi yango pe bandaka ko soulager yo ba kisi na biso pe traditionnel ya mabete ezaka pe bien o pe to boko ko na biso nde to sombra ba tanga osi ba mindele pe ba koma di komkete ya tanga osi nini boy e facilita kana digestion ba fruit pe ko bosa na te mama azui 2 semaines yango yo bisengo koti na ndaku soki papa soki mwasi banda aboyaka ero yo papa etakiye ba simbana ki main dans la main mais papa zaki kana motema likolo likolonga bi mama yo kotika te likambo ye zui yo etali mobalite mobala a dekoura ase dekoura jarana ye facilement mais yo siko lokola likambwani vanda ki na yo soki pa zwaki mwasi mususu banda kaka kukanga mutema banana nuko vanda silisa nanu makambu kanga mutema spirituellement bondela nanu nzambe po o récupérer a récupérer pe batawana mona ki pasi mibali bakenda ko se soulager libanda a mona ki pasi mauvaise haleine ata vanda ki pona mukanda mususa ko ko kimaka tango bapesa ke ta mukanda na tanda lokola bakoma ko wumisa soki ozwa mukanda fo vanda 5 ans 6 ans e sala ki ke mindele pe bapesa ki e privilège mobali ba wumela na ye mais moi si a bebaki na ba insulte a bebaki na ko finga ko pesa e mukongo ba sala ka soso morte pendant 1 an na sa sur ke mbetu na bango e zongi elengi makasi tala alandi ba traitement azo continuer pe na ba traitement mama papa ko wela ka ko mela masanga te soko za na probleme en santé si li sa na probleme en santé biso ba kongole tozara na habitude ya kokende ba checking te tozara na habitude kaka ya komemela nzambe makamu nyoso oui likamu nyoso avo sala foti ya nzambe liboso me yebake lelo okoma aide soignante mpona nini mpo okendaka kosoigne bakokoti siko yo koko na otango okoma mokolo olingi te akoma pe na maison de repos mpona nini mais yo olingi obima infirmière okena opesa bato bakisi mais yo soki moto abeli ale yo moko omelaka kisi moto mosusu nde otya ye loboko batiaka loboko so oza na difficulté okotya ye loboko melakisi mais il faut melakisi o tie pe loboko bondeli nzambe nzambe apekisi biso ba docteur te nzambe apekisi biso ba médecin te apesi biso mayele po toyeba kobongisa yo nzoto no ezobonga te kende koluka médecin yo babiloko ebimi yo na nzoto makasi luka dermatologue tuna ye lakisi ye baproduit bandoko pakola akoye biso nzoto na yo eza ndenge nita mosu nzoto no ebonga na ngono baproduit ya makasi te bandeko toyeba kosoigne banzoto na biso tala conséquence nini koboma libala likolo ya mauvaise haleine mauvaise haleine okokozanga mosala papa bapapa mingi bazala pe na minoko solo banegijaka bapapa surtout bino me basi basiportaka azovandaka baninga ye na si na bali yango basi mi bazokende kodekone munoko solo eleki mwasi aboyaka okosala mour na mbeto nzokanda kimaka munoko solo mais lokola alingaka te bayeba yeke akomi femme sele avandaka na oka kokimakima yo nzokanda azoboya munoko solo ndeko mama sunga pe papa kende loba na papa bapapa nde bayokaka te papa alembisa motema soki pe mama alingi osunga yo zwela ye rendez-vous na baspécialiste oyo batalaka muqueuse intestinale bakotala babatterie wana soki ezofonctionne bien te bakopesa ye mibali mosusu mpe bazokoma bimpuissant mama mema mobali na yo avoboma nano libala papa mema mwasi na yo avoboma nano libala akomi na ba problème ma yesu bima ye makasi azokoka te ayebi soin te ta mosu aza mwana botami awa bakende na ye na bahôpital epa bagynécologue bandeko kokende hôpital
ba kokendo hôpital les arabo lembu pona moto nyonso to yeba ba couple lemso ko se soutenir ko salsa muninga na tango a passe ko yebisa muninga likambo ko hiko sale ko sila nango obondeli nzambe bo bondeli nzambe tala ba pasteur ba pese ba mafuta ba pese ba bloko nyonso mais sila kite parce que ba spécialiste open zamba sali bango bibe bi okolia na moto kina yo ba spécialiste wana ba o ba pese bango ba sala ka problème ba intestin ba pe na besoin mbongo ba pe na besoin ba lesa ba na bango ba bi que Bible dit que celui qui ne travaille pas ne mange pas. Mais nous, quand les camions sont pasteurs, à l'ouen à côté, à commis sous na ko guérir, oui, à commis les sous na nyoso, à pesa ramabala, à pesa ramabota. Yon ba pasteur, on ba koumanza, mais bon, sukoyo, ba spécialiste, ou a tangi ba classe ne pendant 10 ans, à kena ba spécialisation, pour na kakaye ba intesté à moutou, à ko liate. Yango docteur ou ya tangi ba classe ne makasi pour yeba ka ko opérer bato tamo susu mo se azana problème na libumu libumu aboti na césarie libumu ekoyi azana problème a longo la mo libumu na muke mo se azonga bien atangi yango ba classe a ko lia mbongo te na domaine na ye pona nini nyonso ka pasteur yango ba vwami ba komi pe mutu makasi ba komi ko bebi sabana na biso ba komo pesa n'importe quoi a cause biso to ko pesa bango nyonso olingo lukanda ko ka ko benga ba pasteur to boy to ko associé nzambe mais kende pe na on a agence agence ezo singa yo que il faut une affiche de paix eh kende ko sala msala kende ko sala msala ba pasteur akika asumbi mafuta na leader wana muto na sali mafuta na leader ye pas ali aza soki laboratoire soki pe nani to benga bomba nani o ba sala ka ba mafuta ye pa ye ko liango to yebite soki le ka ba laboratoire to banini pour sala l'huile d'olive wana après bima abuki yango asali ba yebe le kana ba izini kutu et l'équipe olimbi sera na lobata laboratoire parce que koka mo pe na ma manière na biso ba manière na biso pe na ndenge to lika ba manière a bled tozo sambela nzambe mais médecine pezali mutu ana siko asali na ba izini a se spécialiser pour sala ra mafuta to mafuta mbila ya ped ya PLZ a tiango na ba milangi pour ateka zwa mbongo siko yo lingi kaka pasteur ake ya somba mafuta wana le a pambola ngwa matisi prix wana za pas zo leke na ba chelon bandeko tala problème ou meli kolo kala kala e biki lelo e puta solution za ka likolo azolo na ye solution ezalaki likolo azolo na ye akende kotalisa ba intestin na ye ba noir mingi bazo kufa na ignorance eza na beglise mususu zobela bazo biso makama mafuta ebandakala on eglise mususu tozongisa makilate melaka mafuta moko ba komara soki cha beglise wana bino mobo yebi ba banda komesa bato mafuta bakozongisa bato makilate lelo bato bakufa na eglise wana mingi likolo mutu aza na besoin ba transfuser ye pour kozongisa makila ba benga oko transfuser bango bakozwa bake ko chai ba mafuta na mango ya cha wana okomona mutu abikite osomona mutu akufi ba misusu e ba eglise misusu to ebaki mutu azobela ba kotisi 40 jours à jeûne o 30 jours jeûne à sec vana jeûne à sec o fukama o sala jeûne à sec maboko likolo o sala kaka jeûne na ba fruits mutu azobela ba antikoreza na ye makasite voire même quand kaleza ki sozo sambela moi si so azo mona ba règle na ba période na akoko ta prière te parce qu'azo perdre sang azo perdre sang aza faible comment koko ta prière même ba musulman na ba ramadan na bango soki moi nazo pe soki moi sa zo perdre le sang moi sa koko ta ramadan te fo fa mela mai po ba sang e bima bien po ba règle za ba sang o ya salité ba déchet yango fo e bima soki mwasi akangami zemite ba règle za ba salité wana fo ebima yango muna ba muqueuse mususu ba muqueuse wana mususu ya ba poswa mike bima komuna ba trace il faut mela mai faut za la bien alias en bonne santé yo muto ayi église amino bo église ba jeune wana ebele koti sa muto jeune combien église ba to ba kufi église wana et comme yo démon de contrôle démon de jeune ba landiye a jeune ki mala moté bandeko nyoso tu wana mon peuple péri faute de connaissance ndeko nangai biso tozaka na habitude ya kokende kosala ba check-up te tozaka na habitude ya kokende kosala ba contrôle ba nzoto na biso te mais checking pona ko voyager tokendaka mais check-up ya nzoto tosalaka ngo te ndeko tozaka na habitude tala ndeko na biso asauve libala na ye azozwa sikoyo traitement na ye baza na voix ya kitoko esengo ezongi na ndako papa koyi koambrase pe mwa moke parce que mon okoko mko bima malamu papa ko iko sala ba makambo ba mapeka solution na ngwe zali na ba hopito ka ko kendaka wana
tia citron, citron est aussi la tese ko sana ba problème na ba batterie na kati. Ba ko tala yo, ba ko pesa yo ba kisi, oye ko sili sa ba solo wana. Ba ko sili sa ba solo wana, oko mono ba no transpire tam soute na niveau mapeka. Kende pa ba spécialiste, na ba potope eza ofele kaka soki ofutaka mituel na yo, ozana karta santé na yo, na ba poto eza ofele kende ko luka ba spécialiste zwata na yo, ko banga malilite. Ko kende kaka kayute zwa rendez-vous na médecin mokola médecin travail na yo jour an eza payant ou pio ke rendez-vous o zongi zalaka makasi na ba rendez-vous tiaka toza na ba téléphone pona nini pona ko tia ba alarme nga na sara sona rendez-vous na tia alarme na tongo na tia ngu pe lisusu na poko donc nzambe apambola bino tiaka ba alarme na téléphone na yo po kende ka ba rendez-vous bilamba ya tombola bwaka na bwenza gambela. Lelo bakoma koteka ba témoignage, bakoma koteka évangile et koma témoignage nzembo na ye droit d'auteur, pasteur, oza bergeto oza moteki na gambela. Merci frère JF Ifonge, merci frère Tangi Bangala, merci frère Ali Miatolanda Banguna, ba pasteur Chayer, ba pasteur commerçant. Je mise en moyo, oh, frère comme la grande masolou. C'est une théologie. Comment pasteur, ton église, Jean 10, 10. Le voleur vient pour voler. Ya Satana, commerce na bango. Oza la collaborateur na ngai. Zambé, Zambé, oh. Ba koko tate ba vendeur de l'évangile. Ba koko tate, ba o ba te kaka témoignage. Alléluia.